Mbote bandeko balandi ya Afki à marche ya solo ba mama na biso toyebi ete lelo ezali mokolo ya le 4 décembre 2021 wana awa tozali na Lutendele précisément na ferme to esika na usine esika ba materiel na biso ezali eutaki na mikili ya ngele esika nini tomoni ete basoso na biso bakozala kofandela nde na ntina wana toyebi ete mokolo na lelo tozali kozela papa Philippe Soprada akozala accompagné na papa Lambert Makwemino Siampa na lotomo ya tata mokonzi ya bule nde bazali koyela biso na kati ya mboka mokonzi ya Kinshasa pamba te papa Philippe esi atindaki technicien na ye papa Ibrahim Godfried azali katikati na biso pe tomoni ete esi deja abandaki deja kosala mosala na ye nde mokonzi na ye papa Philippe azali kokoma na mokolo na lelo pamba te kotala mosala ndenge nini ezali kotambolela nde ya solo bandeko na biso tozongiseli bino matondi mingi pe tolanda biso nyonso ndenge nini mosala ezali kosalama awa na kati ya Lutendele. les mesures protocolaires qu'on a prises pour vous recevoir. Et nous attend Kamba. Nous attend Kamba. Le reste là, on va parler parce qu'il y a aussi des clauses à faire ensemble avec lui. D'accord. Donc Soproda est le partenaire privilégié que nous, l'Église, nous avons découvert. Nous devons construire l'Église, on n'a pas les moyens, mais avec vos conseils, on aura des moyens. Encadrez-nous, nous sommes encore petits. En termes de construction, de gestion de la ferme, nous sommes encore petits, on n'est qu'au début, donc nous pensons apprendre beaucoup auprès de vous. Donc ne nous laissez pas, on aura chaque fois vous déranger. Merci bien. Et je suis très honoré que cette maison. Vous n'avez pas encore visité Porte la maison. Mais je vais le faire. Je vais le faire. Donc, mais, ouais. Je vais le faire. Mais, donc je vous remercie. Effectivement, on a démarré la collaboration il y a à peu près un an maintenant. Bon, il y a eu un petit peu, ça a pris un peu de temps, le temps de commander, de rectifier, d'expédier, de recevoir, que vous puissiez terminer le bâtiment, d'installer tout ça. Voilà, installer tout ça. Mais bon, voilà, effectivement, au bout d'un an, on est quasiment à une semaine de la fin. Et l'équipement, donc, on avait prévu de monter ensemble, va enfin se réunir. Effectivement, donc, on doit, je crois, dans la soirée ou dans l'après-midi, aller sur Ikamba, hein, pour essayer de rencontrer le chef spirituel. Bien sûr, on va pouvoir travailler sur une réunion de travail, voir ce que vous souhaitez accompagner. Donc, ne soyez pas dérangés de nous passer des emails, de nous appeler à tout moment. Si on peut effectivement vous renseigner ou vous aider, on le fera volontiers. Merci. Merci d'avance. Voilà. Je ne peux pas vous dire quelque chose sans que ça vienne d'elle. D'accord. Mais vous êtes le lien sur Paris, quoi. Oui. Oui. Lui, c'est enraciné là-bas. Tu peux voir sa pièce, hein. Ouais. Tu peux voir. Ça, c'est le moteur. Oui, oui. Maï. C'est ça. Ouais, vous ouvrez. Ça, c'est la cuisine. D'accord. Oui, à chaque fois où il y a un besoin, le frigo est là. Il y a un petit frigo aussi à la chambre. D'accord. Il y a un petit frigo qui est là. Au besoin, il y a quelque chose où vous pouvez déguster. Ok. Ouais, bonjour. Très bien, ouais. Tout est là. Ok. C'est très bien. Merci. Ça, c'est le petit magasin. Le magasin pour... Ouais. D'accord. Parfait. Donc, il s'est bien intégré dans la coupe des humains. Donc, tout ce que nous, nous mangeons, c'est ce que lui mange. Vraiment, ouais. Donc, pour son intégration, il n'y a pas de problème, il n'y a pas de souci. Kinshasa, il y aura une deuxième après-midi. C'est difficile pour gérer l'affaire. C'est ça, on a dit. Il faut qu'il y ait une formation permanente avec l'apport du chef spirituel. 120 000. 120 000. Il y a vaccin, il y a Il n'y a pas d'obligation. D'après ça, il n'y avait pas d'obligation. On a cassé pour récupérer ça. Goldwyn. Et Gracia, on est en train de saluer Gordy par M. Philippe, son patron. Aujourd'hui, Camille. Okay. My name is Philippe, director of Soproda. Okay, you're welcome. I'm Godwin. I'm Big Dutchman. Il reste des chaînes? No, not Non, chain. chariot. There is the food company. A lot by every the food is by manual. It's not automatic. Not the push. On va tout ça à la mèche. Oui, oui. Is the elevator is by Merci. Ok. Donc, euh, il finish for... De faire sortir cette fossé à l'extérieur. Et on avait déjà voir avec les autres. Alors lui, il était sceptique parce qu'il ne m'avait pas donné cette mission-là. Il avait refusé. On peut, parce que là, si vous voulez, si on la met sur un, un tapis ici, elle va être trop liquide, donc ça va pas. Trop pâté, ça ça va va pas. pas. Donc, par contre, si on a sur des tapis, euh, la fiente, elle garde à peu près sa forme impérativement. Mais ici aussi, vous avez besoin d'électricité. On trouve des gens dans le bâtiment, ça stresse aussi les. Et notre maman là qui était. Mais là, tous les jours le matin, euh, le maman il vient. Euh, Brahim, Brahim, Brahim. Lui aussi, ouais, Mbote, il commence à parler lingala. Start to speak Lingala. Ok, c'est très bien. Bon, mais c'est parfait. Un travail, un travail bien fait. Okay, no, yes, in the manual, I'll leave it to them. Ok, donc il va vous laisser le manuel. Et sur le manuel, il y a toutes les pièces. Si un jour vous avez un problème, vous passez un mail, vous donnez un coup de téléphone, vous appelez, on vous demande les renseignements et on peut livrer euh, le matériel, euh, le faire venir par avion. on peut- Ça, c'est pas un souci. Euh, bah écoutez, effectivement, le travail euh, a été fait par notre monteur, dont Goldwyn, qui était présent. Ce travail aujourd'hui est effectué, je dirais, à plus de 80%. Donc on attend juste l'électrifi- l'électrification du bâtiment. Et pour euh, fin de semaine prochaine, euh, l'équipement sera entièrement monté et opérationnel. Est-ce qu'on peut espérer que tout va aller dans un mois Combien de temps à peu près Le reste du travail qui est... Là, je vous dis fin de semaine prochaine. D'ici 5-6 jours, le travail est terminé. Il reste juste à attendre l'électrification du bâtiment qui doit intervenir pour lundi. Si l'électrification du bâtiment a lieu lundi, mercredi, l'équipement est entièrement monté. Et à partir de jeudi, vendredi, il y aura une formation qui sera assurée. Tous les yeux des kimbanguistes euh, en général et les mamans en particulier sont tournés vers euh, le Tendele pour savoir que vous êtes déjà sur place. Un mot peut-être pour... euh, Bah écoutez, déjà oui, euh, je peux remercier déjà de l'accueil hein, qui m'a été fait. Euh, très bon accueil depuis euh, ce matin pour la prise en charge sur Kinshasa, la venue, l'accueil ici et puis surtout ensuite la visite qu'on a pu faire. Très bien. Et je suis très content aussi de l'accueil qui a pu être réservé à Goldwyn et dans les conditions où il a pu travailler. Et on s'aperçoit qu'effectivement, il travaille sereinement avec une très bonne équipe. Merci beaucoup, M. Philippe. Merci. Merci papa journaliste eh, liloba na ngai ezali nanu ya esengo esengo eleki makasi ndenge tata mokonzi ya bule alobi tension emati ngai nalobi eleki 12 pamba te mokili elobaki elobamaki eh, monsieur Philippe akoya te kisalama te mosala ekende te e nzambe asali lelo monsieur Philippe akiti na terrain e nzambe asali e papa Lambert apesaki ye charge wana papa Lambert azwa monsieur Philippe aya na ye en tout cas esengo eleki mosala na kanti bino mo bokoti bomoni tolingaka na koloba te monsieur Philippe atindaki eh, technicien na ye akomaki mosala esi ebandaki ye aye contrôle atali mosala ndenge awuti koloba donc tolingaki na koloba te tozelaki mondele akita parce que soki akiti te mokili ngo baba akosi basali bango moko nakanisi bamoni en live aye donc nayebi te anto merci na bamama poto merci mpe na batata oyo batiaki maboko mpo bosepelisa tata molimo santo merci mpe na papa Lambert mpo asali mosala na ye eh, tata mokonzi abula apesaki ye mission asali e akokisi ndenge aye biso na monsieur Philippe esengo eleki ya koloba eza te bamama bomoni bolanda bino moko mama mwilo ye ya solo bomoni mosala elingi oya susu bakabaka. O elali o boye bino moko bomoni solo mbongo na bino ekendaka na pamba te ezosala mosala tosala su plus bolakisa nzambe boyoka liloba yawe akoloba na mosala oyo bino bosali e mama ba te moto akosa biso te ntango eza su moto akosa biso te tokende avant avant tosimba na main de la main tosala mosala ngani mpo tozwa mapamboli tobikisa mokili na nzela ya bamama bamama tolamuka soki tozalaki na 2 plus tokóma sikoyo na 5 plus mama mwiloye awa monsieur Philippe, en tout cas nakoloba te lopoto bondo oyokela ngo kaka na nkamba sikoyo lopoto eza te ngala bamama ye merci. Bien, Papa Lambert, mission accomplie. Monsieur Philippe akomi na terrain, nayebi ete mosala ezalaki makasi mingi, e yo moto ozalaki sur place kobanda na poto mpe kokóma awa, okoki kozanga liloba te ndenge tozali koloba na oyo emonani na miso ya bato nyonso. Bon, ngai likambo nakoki koloba ya liboso, napesi merci na papa Simon Kimbangu Kiangani, parce que ye nde moto asali malgré bitumba na mama bango nde basali mpo ete mission oyo ezala accompli nde tokómi na esika oyo. Likambo so nakoloba te mpo naza na émotion. Merci beaucoup. Bato Papa. Bandimaki te. Bon, biso ye oyo monsieur Philippe aza wana. Akomi mpena sur le terrain. Mais ye oyo bino bozwa. J'espère ya que misu bamolanga bien bien monsieur Philippe. Ok. Je crois que le plus heureux kozala papa ingénieur, parce que ye nde azali kokamba misala awa sur le terrain. Nakanisi liloba mpe kozanga te pamba te tokoloba mpena mingi, toyebi ete temps eza nano moke, mais oyo ya liboso, ba première impression, monsieur Philippe akomi, bosololi mingi na kati, nayebi te mosala oyo etikali ba oyo toyebi mpena baconnaisseur ya likambo yango te. Yo nini okoki koloba na bamama, batata bakimbangisi mpo ete bayeba nini etikali ya kosala par rapport ya oyo esi esalemi? Merci. Na nkombo ya Nzambe Tata, Mwa, Molimo Santu, likambo tobandaki koluka bibosi epasuki. Mondele aye, ye nde kolo masolo, aye kotala ndenge nini technicien atindaki asali misala. Misala apprécie yango. Technicien asali ye moko mpe te, asali na concours ya bana akutaki na terrain. Topesi équipe ya 8 personnes, 8 personnes wana mpe basali na ye to mosala etamboli kitoko. En tout cas, afélicité batechnicien congolais, bana na biso ya ndako, na apport na rapidité ya mosala ndenge basali na bainnovation ba mosusu to apporte. Non, abi bana tata Simon Kimbangu ayebi te mpo moi mondele akoloba nyonso tu bongo te. Amoni aningisi mutu, mais akoloba nyonso tu boye te mpo noki bocomprendre ke non, afélicité bino. Mais en tout cas asepeli na ndenge mosali Kimbangu. Oyo etikali eza lisusu ya grave te, courant kaka na bâtiment ekota, parce que tomodifie ndako, omoni structure nde eza kochange, badimension ezalaki nango ya kokoka, mais mwa batable ezangaki kaka mwa bamillimètre près mpona korécolte maki. Nde yango topusi mwa bâtiment moke, nde yango epesi mwa retard ya électrification. Mais nde torai na batechnicien bazobanda mosala kaka lelo na pokwa oyo, to plus tard lundi courant ezopela na kati ya bâtiment oyo. Merci beaucoup, papa. Merci beaucoup, merci. Impression. The impression is the organization like is very good. Impression na ngai ezali bien, organisation ezali malamu mingi. Awa tomoni mondele aye, nayebi ete bosololi, impression ya mondele epai na yo moko, omoni ete yo mpe oréussir mission na yo? They say like this, so about the white boss is here. Did he say really just you've succeeded about your vision? What do you think about this? About Mr. Philip, my boss, visiting me from here, I'm very happy to see him. So, and I'm very happy he came to see the job. I am from, they sent me from Nigeria to come and install a cage from Congo, and he visited me. I'm very happy to see him. Ok, et propos ya boss na nga monsieur Philippe, amoni mosala nasali, nazali vraiment na esengo mingi mpona ndenge batindaki ngai awa na Congo naya kosala mosala, mpe nakomi presque na suka ya mosala na ngai, nazali na esengo mingi makasi. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci, papa journaliste. Na motuna otuni ngai, ngai kombo na ngai papa Basa Mputu, nazali médecin vétérinaire na kati ya poulailler kimbangisa ya Lutendele. Esengo na yo ezali nini komona lelo na mokolo mwa lelo mundele aniati na poulailler ya Lutendele? Donc esengo ezali makasi na ye moko tata Nzambe papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe Molimo Santu, ndenge ye moko abongisaki keno lelo mokolo ya lelo mundele akomela biso malgré mikakatano, bitumba ezalaki par-ci par-là, mais na bolingo ne tata Simon Kimbangu Kiangani abongisi nde lelo tomoni mopaya oyo eyeli biso kati ya poulailler. Biso surtout bandimi ya tata Simon Kimbangu na kati ya poulailler kimbangisa, toza na esengo mingi ya komona mopaya oyo akomeli biso na kati ya ferme kimbangisa ya Lutendele. Message nini okopesa na ba mama nionso tout oyo bapesaki maboko mpo ete mosala ekoma na niveau oyo ekomi na mokolo mwa lelo? Longonya makasi ya liboso biso bandimi ya Tata Simon Kimbangu, esengo na biso ya liboso epai ya ye moko Nzambe ya ba nzambe Papa Simon Kimbangu Kiangani, ndenge lelo kino asalaki abongisi kino lelo oyo tozala na kati esika oyo, mpe esengo na nga mpe lisusu makasi na mosala ya ba mama afki ya Europe oyo baza kosala na kati ya poulailler kimbanguiste oyo. Ba mama vraiment merci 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 na mosala bino boza kosala, mosala eza koleka kitoko kitoko kitoko. Tokosenga pe kino oyo etikali bobongisa biso tozosenga pa papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe abongisela biso. Donc toza na posa biloko ebele, je crois que no bokoyoka meme na bandeko bakoloba meme ye moko papa eh, journaliste na ye moko mundele oyo tokosenga bino mama bobongisela biso vraiment bino mokumba bozwi oyo lokola ndenge tata Simon Kimbangu akendaki boloko na 1921 ake boloko na Lubumbashi nde mama Mwilu atikalaki kosimba lingomba na ye de 1921 ti na 59. Donc mosala yango bino bozwi yango kino bozo kotongela biso poulailler kimbangiste oyo. Donc mosala oyo tata Simon Kimbangu akendaki boloko yango bino bosimbi yango. Donc botika yango te, bosimba yango ti na suka. Nzambe alobi kino azala ndonga motu moko te. Fait de fait kaka Nzambe akofuta biso. Ye moko papa ndenge nalobaki non, meme ya, ya mokilo bozangi, mais ya likolo bokozwa. Ata lelo na se ya tozwi te, mais ya likolo oyo seko na seko tokozwa. Ba mama vraiment merci merci merci. Tata Simon Kimbangu Nzambe apambola bino oyo ezangi bino bozwa susu koleka. Soki tomoni susu tokozanga te kopesa bino ka merci, vraiment merci na mosala oyo bosimbi, oyo ya mama Mwilu asimbaki na D21 jusqu'à 59. Tika ete tata Simon Kimbangu Nzambe apambola bino, apesa bino ba moyen oyo te bokosoutenir mosala na ye. Ya solo bandeko balandi, tozongiseli bino matondi mingi na ndenge bolandi papa Philippe Soprada na mboka mokonzi Kinshasa, precisement na Lutendele esika misala minene ezali kosalama mpo na ntina ya kopesa Tata Molimo Santu maboko. Awa misala ezali kosalama oyo ya poulailler, tomoni ndenge aye kotala misala oyo esalami ko monter ba materiel epai ya moko ya basali na ye papa Ibrahim Godguit. Tomoni ba prestation ya papa Philippe Soprada ezali positive. Monsieur Philippe Soprada ayaki ye moko te, azalaki accompagner na papa Lambert Makwemino Siampa, nde ayaki na papa Philippe na lotomo ya tata mokonzi ya bule. Nde tomoni arrivee na ye, accueil na ye ndenge nini Mosala esalami epayi ya mosali na ye papa Ibrahim Louid pe apesi ba appreciation na ye ya kitoko. Nde na tina wana toyebi ete Monsieur Philippe pe papa Lambert Makwemino elongo na mama presidente generale na equipe mobimba ya niveau general pe mama intendance mama Ntilulu nde bazali kokende kuna na Nkamba Yeluselemi pamba te Tata Molimo Santu azali kozela Papa Philippe Soprada mpo na ntina ya ba chretien mpo na kobakisa makambo mosusu. Nde na ntina wana ba mama na biso tozongiseli bino botondi. Nde soki bolandi biso malamu awa na mboka mokonzi Kinshasa, tosungamaki na sima ya bililingi epai ya Papa Alfonso mpe Maman Fifi mpe Papa Lambert. Nde tozongiseli bino matondi, tomonani na ba ngonga oyo ezali koya.